Tokomina tango na suka baninga maloba Yesu alobaka ekokisami mawana ba oyo nyonso basangelaka na lokuta ekozala mpasi pe kolela pe kosuwa na mino. Front citoyen basali yango lokola eza penza opposition te mais ali opposition moko boye un peu lokola moi dynamique. Donc bango baosala penza masolo mais baosala ngo na ndenge ke baya ba infiltrer diaspora parce que bato ba occupé moko bayebi ke diaspora nda azali penza le vrai défenseur actif. Ndenge l'objectif de bango ezali Congo wana epanzana pamba te soki Congo epanzani ekomi sikoyo na bapropriétaire oyo bamindele bakomi bapropriétaire. Biso tokoyeba ke mabelo eza su ya biso te parce que le Congo n'existe plus. Tokozonga zonga na ba village na biso mais ba village wana eza ko appartenir na bato basomi mabele oyo kanambe atekeli ba. Vous comprenez? Mais le problème est bandeko balandi ya émission na biso Africa Sosola, soyez les bienvenus ngai wabino à la fois retrouver ameka kolimbole la biso makamususu oyo tozo comprendre te. Parce que depuis un certain temps totikalaki na point d'interrogation. Alors tozo comprendre te 2016 yango to kotina 2016. Tozo comprendre les susté diaspora, tozo comprendre les susté Afrique kuna, tozo comprendre les susté. To kutana ndeko na biso yugose ameka ko expliquer biso a éclaircir biso comme yé ayebi moi masolo mingi. Alors na ko inviter ndeko na biso et ndeko yumolo 2016 yango. To bandozela changement et salam. Awa na diaspora d'abord. Avant comme à niveau ya na biso ya Afrique. Alors meka ko limbole la biso qu'est-ce qui se passe réellement awa na kacha diaspora parce que batu nyon surtout ba panzani ba komi à gauche à droite. Mais quand nous ko expliquer biso ngai personnellement na yebi na ngai elokote mais nazo comprendre te bazo kanali susté nazo mona na ba émission bazo swana bazo kanali susté vraiment mais quand nous ko limbole la biso qu'est-ce qui se passe réellement? Bon, merci Matondo Ndeko à la Foussassa. Et là, on s'est passé, ça dit que Batu Bazo et Basu c'était et là on est à Nambo Canabiso et là on est passé Nambo Canabiso. Ba combattant au Batelemaki pour na kobundi Nambo Canabango. Lelo oyo suite il y a ba infiltration oyo banguna na biso bazana mboka. Batindi bato pona ba ko déstabiliser diaspora. Pambate diaspora ne muzali ko représenter barrage to opposition, la vraie opposition à Mboka na biso c'est la diaspora. Et na lolenge nini? Na lolenge que ba occupant ba kote na Mboka na biso pour na congolais à défendre Mboka na été ba bomier na nzala. Pour na congolais à ba ce qui se passe c'était na Mboka na à s'informer te ba che congolais na kati na mulili ro ba bengi délestage. Ba zo kata courant et ça la maka donc et meeting de uta kane na ba ministère na bango ya énergie wana ba pesi meeting de ba snell bazo katango nanko pona ba baza na mulili de sorte que batu ba ebate na banzi ba sénateur ba salaka moi nini commission mo pona ke ko vérifier ba délestage zo utela wapi. Alors donc ezana bandenge belé évidemment ezana terrorisme oyo sa na mando ki pona congolais alobate akanga monoko nae. Ce pays là est occupé. Terrorisme oyo sa na niveau ya ba politicien. Terrorisme c'est à niveau à peuple. Talent de connexion Marie Moussa Maotokufa. Il fallait bakundaye journée où il fallait exposer cornaye pour une longueur durée Batouba ya kotala mais cornaye à partir à 10h tellement Batouba zoya gouvernement occupation ye bazoué bembewana bake kokundango mbangu mbangu. Si bien que batonso ba kina moi sima ba yakuta corps sekenda. Ba ke kolanda na cimetière les corps des gens enterrés. Vous comprenez? Donc ezana psychose ko banga moko boye ezana ane oyo et pas ya occupant au point que bazo terroriser peuple ndenge wa sakanate. Donc na kati ya Congo peuple congolais akoki ko respirer te. Batu o bakoki ko respirer ezali biso o toza na diaspora, biso o toza na résistance. Ya solo parce que tozo lia toza na bon moyen toza na ba misala et nous pouvons réfléchir. Alors na place wana monguna moni ki biso za dangereux parce que biso tozo lesa na Congo, tozo kipe bande na biso kuna, tokoki pe ko influencer bande ko na ko benga na ko pesa ba information. Yango wana batindi batuba ya awa na bambongo
ba futi batu bakanyaka et omoni moi bokabwani et sali place wana ba oyo bakomi kokumisa moto songolo ba oyo bakomi kokumisa batu songolo batu babosani objectif batu babosani ke na 1996 ba Rwandais Paul Kagame ba Ruberwa ba Bosco Ntaganda bato bakotela biso na mboka na Hippolyte Kanambe bakota ba boma ba Congolais uta na tingitingi ndenge ba ya basala ba massacre na bango ti bakoma na Kinshasa. Les Congolais ont oublié que nous étions occupés, nous étions agressés. Les loba Congolais na diaspora bakomi kobeta masolo ya élection parce que infiltration et salami batu bakomi kopesa bambongo lelo infiltration salami na diaspora batu ba bosani ce qui se passe na mboka na biso. Donc ce qui lelo omoni moi désordre de côté batu bazoye baté nini bo moi boyo kanisa société ezali parce que justement infiltration et salami de manière à ce que diaspora a réfléchir parce que ce qui diaspora réfléchir akoyeba ndenge nini akoguider bandeko bazana mboka akoyeba ndenge nini kopesa mot d'ordre na bandeko o bazana mboka et bandeko bazana mboka bakoyoke na bandeko na bango bakosala musala o bandeko na bango na diaspora bapesi bango to balakisi bango basala. Donc il y a un danger qui est que l'infiltration salami na niveau ya mbongo batu bazo promettre batu ba mini ba promotion bazo promettre batu ba poste ministériel tozo mona donc makambo ezali ebele yango nde mutepesi mono ngonongo mais oyo ba panzani na baza mukie par rapport ya ba oyo baza ya kotelema na Canada batu baza ya kolenda na France baza ya kolenda na France marche yote osama na France pona Salamanca marche autre ça ma ezalaki quand non marche autre ça na janvier je pense les 19 ezalaki aux États-Unis bandeko bakutalaki na les États-Unis ba réaffirmer que tozali contre les élections tozali contre ba mascarade d'élection tozali contre nini ba glissement tozali contre ba dialogue tozali contre ba bêtise nyonso oyo munguna osala pona akosa peuple congolais toyeba tele kozeli kanamboka na Canada équipe il y a ba patriote à Canada ba sangisa ki ba congolais pour na ko symbole ba congolais pour na que notre pays est occupé ba élection ba nini to boyi yango. Et donc ça dit que toza à côté élément et sur OK na niveau ya France bande kozaki na Europe ezaki na bandi je pense qu'ils ont le 23 ezaki le 23 samedi le 23 bande ko basaki ma solo na niveau ya Paris wana bande ko basaki et ba réaffirmer même nino donc na bande ko nyonso basaki ma solo na pesimino longonia. Il faut tous la nengwana ingeta to sito boto laki bâton de commandement na ba politicien tango to telema ki le 28 bâton de commandement et kei et pas ya bana bilaka les peuples na niveau ya poto ba peuple baza libre o mitezo sala et to yebilo ko to sala et biso le to kopesa ndingisa na peuple pour peuple merci de koyugo c'est na za mutuna mususu na yoka ki mpe moi makelele ebele keno ba élection ezoya il faut tokende na ba élection na monate bazo obligé batu bakende ba élection moni awa na Canada na mona ba élection mona ka pandika ka papa batu bango bake ba voter mutu na bango esi mais biso bazo obligé biso on dirait comme on dirait likam expliquer nano peuple congolais nyonso aza partout dans le monde qu'est-ce qui se passe réellement masolo ya élection. OK, masolo élection kendi to ko voter nani to ko sala nini parce que président a déjà wana. Siko élection lisusu eza ya nini. Bon, président a wana président son di magato bien. Président a wana biso di magaete. Peuple congolais a voté qui Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Oyo nani mwana ndeke alekela na esprit parce que ba pesa ye minduki na bandeko ne ba rwandais na bandeko na ye ba communauté de voleurs ba communauté de ceux qui international ba pesa ye minduki pona babo mo congolais pona avanda wana kati ya pouvoir. Alors il faut tozonga un peu moins sima parce que ba élection bandeko mingi baza ko se distraire na ba élection bitumba na biso ezali bitumba ya ba élection te. OK, bitumba na biso eza profond mais au moins na niveau au bandeko bazo comprendre na kozonga na mwana mbango comme ça na ya pona na répondre pourquoi ba élection ningo opposé wana. Bandeko bo se rappeler tozaka na maréchal Mobutu na 96 ba Rwandais ba ye ba kosi biso bitumba ebandi kuna ba banyamurenge ba sa soki nini toyebi masolo wana na ndenge ba yaki na mboka na ndenge ba bengana Mobutu na ndenge batu bakufa tina moya lelo batu wana na mikanda o totanga oyo komami déjà belé
but na bango ezalaki babenga na Mobutu pona ba panza mboka. Mais tant Mobutu azalaka bazalaka pe kosenga Mobutu mboka ne panzana. Vous vous souviendrez Mobutu azako lobake non? S'il faut signer un pacte avec le diable, je le ferai, mais pas un seul morceau, pas un mètre carré du Congo partira. Azako lobelo kona bo se rappeler. Ba pesaka e masolona abudaka yango. Alors il faut que l'ongolae pona bato mususu baya oyo bakosala eloko wana. Erreur basalaki tango baye bayaka na burki baya bacha ba Rwandais mais congolais ko se glisser na kati ya masolo wana. Laurent Désiré Kabila. Tango akomi wana bayebisi ke non bon za président me faut panza mboka asalaki nini abudaki. Parce que objectif ya bato ezali balkanisation ya Congo. Et balkanisation ya Congo ezana sekele munene na bande de quoi la fossa stolo belon peut-être mon comme sous pour na toti canon na lancer o ya politique bande ko ba comprendre. Au lobby que le vieux maréchal a boyaka. Bon, alors pourquoi Oyo a ko boyate? Ouais. Oya za siko. Mais quand il y a on a expliqué Oya za ya bisoté. Non, mais attends mon ande. Kaza mwana ya José Kabila. Aza ya bisoté. Landa masolo. Aza ya bisoté. Mwana Mosé Kabila lobby que il est le fils aîné de Mosé Kabila. Alors voilà, c'est pour ça il est là au pouvoir. Bon, wana ezali ndenge batu bali bango bazolinga batu bayeba. Mais atoza mwana muke oyeba ke un père de la nation azali papa ya ndako. Azali papa Moboti. Okay. Papa Moboti abomaka bana na ete modèle oyo mwana mbali na soboma batu. Tozaka na Mobutu kuna totikala komona ta fungoli porte bapa ya baya baboma biso 12 millions de morts. Totikala komona ngote. Tozaka na Mobutu totikala komona te afungola porte bapa ya baya ba violer ba maman plus de 5 millions de femmes. Tozaka na Mobutu totikala komona te afungola porte bapa ya baya ba benga na ba congolais ba koma mokili mobimba na Australie, na Canada na wapi ba congolais ba komi partout. Ezalaka te. Donc mwana mayele ayoka kapé a comprenaka. Ndeko wana aza ndeko africain, maza ndeko na bisote. Aza congolais te. Misala na ye ezofunda ye kaza ya bisote. Donc wana distraction na biso to kota na kati kuna te. Tozolo bande bo solo. Mutu wana mutu ba ye na ye ezali communauté internationale. Bangone mutu ba yaki na. Mais comme ils sont communauté internationale, ezala Mosé Kabila mutu ayaki na yete. Na Mosé Kabila, na Yemoko, na bana, c'est la communauté internationale ba na bango, bango ba yaki ba lisi Mobutu ke ngonga no ekoki tambolo ken. C'est Bill Chancellor qui est venu ba longoli Mobutu. Ba chaka Mobutu ba longoli. Ba yepe na batuana. Alors l'erreur bon ba sali ba na Désiré Laurent Kabila. Un Congolais. Tango ba yeko yebisa ke Congo il faut panzana. Aboyi parce que ki botata wana esali. Okoboya nde babomiye baye kotia sikoyo mwana ndeke awasala musalo ezomona. Mais l'objectif ya mwana ndeke ezaka te ayaka komaka président va na Congo. Non. L'objectif ya mwana ndeke c'est vrai ba multinational bazoyiba na Congo. Mais koyiba bandi koyiba te bayiba depuis ba sera Mobutu bazwaka toujours. C'est sur le base ba pourcentage belé. Mais l'objectif selon la constitution na babuku na bango baye ya ko kotika la société. Il faut changer. Okay. Vous comprenez? Il faut bien un président Moussouya Sika. Mais les problèmes, ceux qui bakent na ba Congolais, lokola papa na biso Laurent Désiré Kabila, bakoboya projet au Panza Congo. Lokola Mobutu bakoboya projet au Panza Congo. Il faut bakè na ba paya pour na projet on ça. Alors bakoté na biso mopaya, bitile na mwanzate parce que tokoboya, il faut sikoyo batie na biso mopaya na nenga kana nzela kaka ya élection. Na nzela ya élection. Donc élection ezali nzela moko o bango bazanango pour na bati la biso mutu mususu a remplacer Kanambe oyo okenosi sa plan na bango. Mais bozomo na te ke élection eza moyen moko ya malamu oyo il faut bamboka nyonso to totala bamboka neti ba Sénégal Sénégal bazo sala Sénégal et puis wapi lisusu bamboka mo Afrique kuna bazo sala ba élection et puis bazo sala mo propre sans bitumba sans guerre sans tricherie basala mo propre na moni même ba français ba féliciter bango. Bon, Bolimbisi, il faut pas tout mélanger Masolo. Etienne Tshisekedi ako kende biso na ba élection te to revoter lisusu. Total siko Masolo bien siko comme to yebi déjà ndenge bato na musu basala. Balobaka boya na boko na biso. Libenga ya zoba bakota na loboko mbala moko. OK.
soki zo bazali libenga na ye il faut ba yiba ye to ba buba ye mbala moko kaka le problème ezali ba bubi biso 2 fois na nzela wana élection ba kosa ki biso ke boke une élection boko tia mutu obino bolingi mbala liboso to kumisa ki mwana mboka Bemba Saolo Bemba nani Gombo kwaza na nini Jean-Pierre Bemba vous comprenez to voter massivement yende to voter ki yem ta maki président premier président souka balobi alobi non j'ai accepté l'inacceptable c'est-à-dire que na souka ba kende ko yebisa ke non ndima nyangala kata wana yende mutasa président souka aboyaki lelo azapi azana na lae na prison na 2006 papa na biso azaki na hôpital na Belgique bake ko joyer ba ye na ye élection biso boyaka élection mais tant que vieux wana ye to bino vieux yo to kende kamé to chai parce que aza vieux to yebi peuple biso tout mokili mo matambola na poto ba Canada ba nini to chai poa akena na Kinshasa asali masolo a gagné alikaki président siko olingi 3e photo qui est sous pour n'avoir ça sous même jeu totalité chance to ça la ngolo société élection ezate ba na Congo libenga zoba bakota loboko obele mbala lioko ba osala biso je il faut to fungola maye to comprendre ba je wana alors eloko nini basali biso na 2011 ba bebisa tellement masolo ba élection na ba tricherie wana congolais na diaspora to tambola na ba capitale ya occident na Canada na États-Unis to ke kotala ba gouvernement na bango ba parlement na bango koloba boya bo défendre démocratie oyo bino bo memela ki biso parce que mutu na bino boyaka na ye a tricher to voter mutu mususu ye abotoli yango parce que aza na minduki abomi ba congolais bayaka te ba lobby oui tozo reconnaître que tricherie ezalaki mais l'ordre d'arrivée ezo changer te ezandenge ezaliwa c'est-à-dire que à l'époque bandimi que tricherie ezali que mutu na bango bayaki ne bachaki wana a tricher mais ba boyi démocratie na bango donc démocratie ezaka pona balalisa biso ka pongi ba élection ezaka pona balalisa biso pongi mais en attendant ba tia mutu oyo bango balingi pona ba panza Congo po Congo za susté parce que objectif na bango ezali Congo panza vous comprenez bon zela si sa place wana na sunga au place wana okay alors sikoyo 2011 et beba ki tellement makasto tamboy na banini na ba capitale ya Mindele ba boyi tozongi bredouille mais bango bula kaka ke non na 2016 avant tout comme 2016 Congo yozanini et panzani mais biso pe to lenda ba marche ba nini donc bravo longo nya bandeko Congo ti lelo et panzana te alors na panzana ta mon côté et panzana te alors ba comme ce qu'on sala siko ya mbangu pona ba panzana mbangu ba bengi boshabo a commis livre moko soki ndenge ni 26 provinces 26 provinces on a bolimbisi ezali pona nini ba pesa ba région ya mike on a ba pesa ngo bande kona bango bakezo Kagame kezo ba nilotique ba Éthiopien ba Somalia kezo bango akoti bango na province orientale akoti bango na Kivu akoti bango même na Katanga yango ba komisa Katumbi ngala zo ngabatu na Katumbi ba nilotique oyo bakota ki basiria conflit électoral ya Burundi ya Kurunzinza tango basali biso ba jewana batu bakota ki babengani bakatange bakota ka batu kuna batu wana bazala pilelo conflit on est là bazeni pona bazonga Moïse Katumbi soki aza penza défenseur ba congolais ausani na batu wana donc bazolinga ba panza biso mboka bala lisa biso pongi na ba Japan pamba wana o ba élection pendant que bazo remplacer batu na bango pona ba panza biso mboka toza na bango maele ano eza ani sécurité. Mais qu'est-ce que tu penses Nakatorote ouais. Qu'est-ce que tu penses ya nini ya nani ya Moïse Katumbi tomona ki azala gouverneur na Katanga kuna et puis à Bongisi quand même Masolo a créé Bamboua tout ça la Manakishasa. Bon, qu'est-ce que tu penserais hein? C'est quand même bien non à l'écart comme ta président ya Congo. Ma béni ça n'a expliqué dans le biso. Bon, ne ngana moni peut-être yozo yokate. Na lobby boy. Na lobby que batu oyo bazoyi na biso bapaya balingi ba congolais te. Parce que ceux qui ba congolais ba kotelemela projet na bango Congo epanzana. Mobutu aboya ki lokwana. Laurent Désiré Kabila aboya ki lokwana. Basai nini ba bengani batwana. Tango be élection salamaki il y a 2006, Bemba pe azalaki pe candidat.
soki balingaki bapesa bemba bakaki kopesa ye me baponi bazwa oyo azalaki moto ya libanda oyo bakoki kokontrole ye bien ndenge bango balingi oyo aza ata na attachement moko te na biso Congo oyo akoyokela biso mawa te bango balingi eloko ndenge wana comme ça bakopesa bandingisa moto wana asala nini na bango sikoyo ndenge na otu koexplike masolo ya moto oyo esuki deja na nzela il faut baluka candidat mosusu oyo akozala pe na situation moko lokola ye congolais te mopaya moto wana yo otangela nga kombo eyebani na moto nyonso papa na ye ezali Souriano c'est un israélien constitution mboka na biso lobi mpona okoma président il faut baboti na bazala ba congolais bon ye aza disqualifié ye papa aza israélien non mais nakato te tozomona président Santos aza angolais te promesa te kuna eza Angola aza so portugais soki nani moto akote nini mais ye wana zo dirige awa tozobeta masolo ya Congo bato kutu bazolongwa Congo bazolinga bakende Angola parce problème ezali te mais awa biso zobeta nde masolo nde ya Congo tobeta masolo ya Angola te na Congo pono kuma mokambi ya mboka il faut tata baboti bazala ba congolais comme ça tangu soki likame ye okoyokela ba congolais mawa lelo yo banani ba israélien bazo piller na mboka batroko Dan Getler bazo piller na mboka la plupart ya ba multinationaux bazo piller ce sont des juifs sikoyo tango yo tata no za juif okoyokela banani ma okoyokela ba juif okotela ba juif to okotela ba congolais tango mama no za zambienne okotela Zambie to okotela ba congolais tozolinga congolais azala wana comme ça mutu wana akoyokela ba ndeko ne ba congolais mawa soki conflit za lokola lelo za na baronde bazoboma biso soki ezaki congolais tokotelema biso nyonso tokobeta bato na fimbo ata na fimbo po mito koboma Rwanda mais soki bokotelema bakoti bino na boloko so bokotelema beti bino masasi donc nzela wana ozomema ezali nzela malamu te donc ezaka motuna mais ezaka mpona to clarifier bato eza nzela malamu te mekaki bayeba ozomona voilà mais na ngana bakiselo omo mpona na lakiselo oyo tozala biloko misato mboka na biso nena otolo biza occupé eloko ba congolais balingi yango mai ya komela pona kitsa biso motema parce que toleli mingi 12 millions de morts et salamate ata masolo ya Hitler ezalaka 12 millions de morts tozana besoin mai to mela pona motema kita biso mai wana yango nezali libération ya Congo bapaya ba Rwandais tous les occupants ba bimana mboka na biso mais eloko oyo bato ba occuper mboka balingi kopesa biso yango te balingi kopesa biso mai wana to melate c'est-à-dire libération ya Congo balingi kopesa biso yango te mais bazolinga balalisa biso pongi bapesa biso kopo ya masuba parce que kopo ya masuba eza lokola ezobima lokola jus ya pomme ezobima lokola mai mais bato wana yo zoloba oui mais ce sont des Congolais parce que je vois na gouvernement où ils en place ba Congolais mutu bazo sala wana alors olingolo baki eza binomo ba Congolais mutu bozo boya bo pesa bande kona bino ba Congolais mai te ba Congolais c'est vrai ba Congolais bazo kamba na mboka mais ba Congolais bazali oyo ngana bengaka ba garçon de course ba Congolais bazali eza lokola kicker omoni kicker soko zo beta kicker eza na deux adversaires vous comprenez mais siko ba jouer à kicker bango soki ba chebi est-ce que ça jouer à kicker muta chebi to yo muto chebi soko chebi nana sepelaka ba jouer à kicker to yo muto sepelaka c'est la même chose bango baza ba marionnette bande kona biso ba politicien tout baza na Congo baza ba marionnette et ba yebi yango bien ba yebi ke mboka wana eza occupé ba yebi ke maloba o bazolo ba il faut ba mesurer eza na makambo ba koloba eza na makambo ba koloba te ba yebi ke mboka na biso mobimba ezali occupé que soki osolo le biete o suka lokola dio mindongala soki osolo le biete o suka lokola chebeya o suka lokola bande kona biso belé ba yebi mais bazo salisa bango par la force et loko bazo benga nini les jeux démocratiques. Donc tant yo zolo bakeno eza bande kona biso moko nde ba osala nini oui et non na niveau ya ba collabo c'est vrai eza na ba collabo oyo penda bazali ba osala ngo pona mbongo pona ba mungula bango parce que Congo soko za politicien te donc eza maître
Vous comprenez? Batouana, baosala mbongo, ils veulent rester là. Vous comprenez? Mais, et ce qui na niveau à Batouana te. Et ce qui na réalité, n'ingi na ebiso ezali na batu oyo ba ye na équipe ya bapaya, na minduki, ba contrôler ba Congolais. Les Congolais sont là, ba yebi réalité, mais bazali ko sala, baosala hypocrisie. Ça veut dire comme nous sommes là, le peuple congolais, chez nous, dans notre propre pays, hein, comment je peux dire? Prisonnier. Prisonnier. On nous a pris en otage chez nous, dans notre propre pays. Voilà. Donc, il faut te comprendre le qu'on a bien. Bien. Si tu comprends, on peut te comprendre. Le bâton baza libre, il faut ça la mboka ndenge longo bani, mais bazo ça la ngote. Non. La bango tourne bazali wana, même ata mende, na ko pesa peut-être batukanda, même batuloko ba mende wana. Vous comprenez? Ba makambo ebela zo sala, c'est vrai. Azo sala parce qu'aza collabo. Mais mingi azo sala peso ka yebi ga so liberté ba konekae. Aïe bien. Vous comprenez? Voilà pourquoi bakotika jamais mopaya, bakotika jamais congolais à Kamimboka. Parce que ceux qui congolais à Kamimboka a commis la position ya kozana pouvoir, azana imperium, a koyi kosanzele batona nenge papa na biso na ni Laurent Désiré Kabila salaki. Vous comprenez? Donc na zongi makamazale ko loba tout à l'heure. Tozana babilo komisatu, mboka ezali occupé, tozali na besoin ya libération. Yango wana vers ya mai. Bango ba boko pesa biso yango, jamais pour rien au monde ba pesa biso yango. Bango balingi ba panza biso mboka. Mais pour la panza biso mboka, il faut pas calmer biso. Alors ba calmer biso ndenge nini? Il faut pesa biso vers ya masuba. Mais masuba eza masuba, mnana lungombe na masuba. Mutangi na masuba te et masuba ezali ba élection. Masuba bandeko na ngezali élection. Alors biso na diaspora to boyi masuba, ndenge na lobaki na diaspora to liaka bien, mitu ezo sala to boyi pe komena masuba parce que to meli masuba 2 fois, les élections 2 fois ba bubi biso to zu maele to bi to sala ngo société. Si ko bango ba yeba ki te ke to kokoma tina 2016 ke Congo panzana te, mais malheureusement pour la bango to komi na 2016 Congo panzana te pe ko panzana pété. Alors ndeni ba osala pona ba pesa biso eloko biso to lingite, ba mema biso na élection oyo biso tozo boya, ba pesi biso sikoyo eloko ya suko oyo komuna ko benga ngo to benga ngo tufi. Ba pesi biso tufi a. Balobi bozo tufi. Et tout fiwana yango wana ndelo bazo benga glissement. Yango loko wana bazo benga dialogue. Ba yebi que soki toke na glissement kanambe malgré ba deux mandats nesiri akotika na kobenda masolo molai. Alors biso bato mitezo sala na diaspora toko boya yango koleka. Toko linga jamais toli a tout fiwana. Alors tango toko boya tout fiwana toko telemela ngo makasi ba oloba na biso ba OK d'accord neti boboyi tout fi bozo kasi masuba. Alors, choix entre masubi na tufa na tufi, batu mingi ba kozongi na masuba. Et c'est ça qui est en train de se passer. Ba pesi biso ba élection 2 fois et simbité. To boyi 3e élection, siko ba komo pesa biso tufi o ezali glissement. Ba ebi que ton ndima glissement wana te. Alors ba kozongi la biso ba bon OK, to kene kasi na élection o ezali masuba, mais à condition que kanambe azalate. Alors bande ko belé o wazo kanisa ke problème ya Congo ezande kaka kanambe. On va dire ok d'accord, il y a des qui pour moi il y a kende comme ça tout ça la suko élection sans kanambe. Mais le problème est que bah koya na mopaya mususu mutu oyo uta otanga kombwana Suriano tozo mona déjà Moïse Katumbi. Bah koya na ye akoya kozwa même place ya ndeko na kanambe o aza mopaya bango so basali ko obéir na bato ba yaki na bango wana baloki ya Congo et akovanda wana et il va faire le même travail. Le travail est allé voilà pourquoi na élection masuba ba pesa biso na ba glissement nyonso ba pesa biso mbala il faut to boya yango biso to lingo bele mai vers ya mai oyo kitsa biso pem et kitsa biso motema et vers ya mai wana ezali libération ya Congo to kozwa yango na soulèvement populaire to kozwa yango na lisungi ya bakoko na biso ingeta. Est-ce que ndeko Hugo est-ce que tu penses que okanisi ke mboka wana ekopanzana te? Tu penses à ça? Mboka wana ekopanzana te parce que tozo bunda pone panzana tête. Est-ce que est-ce que bino bozana assez de pouvoir pour na mboka wana panzana? Ah, baloba parce que déjà le peuple c'est le pouvoir de Dieu. Déjà c'est panzani baloba qui est comme 26 provinces, il y a 11 et comme 26. Bana Congo
Makamunde kwa lobby, et c'est le comment ils très important. 26 provinces à 11 provinces, ils allaient tactique na bango pour na ba panza Congo. Bakanisa ki avant 2016 et panzana, mais avant 2016 et panzanité. Yango bakende ki na masolo ba 26 provinces. Il faut to télémele yango na ba marche et puis to expliquer bande ko na biso que Congo ezali 11 provinces. Tant to longwa na ba Congo, to tika kango 11 provinces et ko zala ndengwana. Eza mwana ya ndekete oyo akoya apanza Congo na 26 provinces pour na pesa bande ko na. Donc Congo et panzanité tozo pour na pone panzanité et ko panzanité to longa kombana. Ba paya nyos ba okima na Congo. Ingeta. Okay. Vraiment bandeko bolandi ndeko na biso igose. Vraiment yebi masolo mingi. Na banzi a éclaircir biso. Même ngamo pe a éclaircir biso to sepeli na yebi ke boza pe a osepela. Mais tozo continuer lisusu toza na mwa mituna mususu. Ndeko yugose concernant nayoka ki bazolobela makambo ya un certain groupe Front Citoyen na ba groupe Filimbi na nazo comprendre te za nini ba groupe ango na yoki ke salami na kati ya Congo et puis batindi bango baya koto. Alors mekana nuko limbole la biso ces gens-là baye ko salami ni koto. Bon, ndenge na lobby masolo Congo ceux qui to zui kaka ba acteur au bazana kati ya Congo ngala benga bon ba joueur à kicker. Vous comprenez? Ceux qui to zui kaka ba joueur à kicker et que to bosani ba vrai bato bazo beta kicker. To koye ba jamais ko solo masolo zo le kana Congo. Na masolo ya Congo ndenge na lobaki ne bandeli awa eza na bato o ba yela ki biso ba ronde na mboka. Oyo ba pesa ki ba ronde minduki. Tobenga bango baloki ya Congo, la communauté internationale, la communauté des voleurs. Bango nde bayaki na batouana. Bango nde tozo bundana bango. Et les autres bazana katona baza ba jouer na kicker, bazo sala musala pona ko satisfaire batuna bakonzi na bango, ba buru na bango. Alors, autour d'une question Front Citoyen ezali nini, autour d'une question Filimbi ezali nini. Bandeko. Ndenge na lobaki awa mboka na biso ezali sous occupation. Mais ceux qui baïbi si Congo est sous occupation, tous les Congolais ont na kati ya somo moko boye et kozala boyinda. Il faut pas baïbi ça, il faut pas la sabiso pongi. Alors pour la tola la pongi, bache biso na kati ya système démocratique. Or na kati ya système démocratique bozana pouvoir, bozana opposition. Alors Front Citoyen wana ezali bandeko o bazana opposition. Mais bango tout bazana kati ya système parce que ils sont contrôlés parce que bazana baizana kati ya koyeba ke mboka est occupé. Soko solo liberté bakobo mayo. Ba yebi yango bien. Mais comme bango bazakuna bazana kati ya ba institution, il faut pas jouer jeu. Pour na ba mi battre là. Bazana bango ba congolais bazape na ba bonne na kolo ba bonnes intentions pour na mboka na biso. Mais le problème mboka est occupé. Bato bazo occupé bazana minduki. Ezali se quitter. Vous comprenez? Alors Batouana au bazana opposition, basali eloko moko boye, mais ezali eloko moko ezali impulsé. Donc bateau ba pesi ni nous posa eloko ne salama, eza bateau bazo betakike, baloki. Bazaka États-Unis. Bangon ba financer eloko wana ya Front Citoyen. Na ko senga na bandeko batalaki vidéo ya ndeko na biso nani Miss Israel a expliqué ma solo wana bien, azo maîtriser dossier wana bien, baloka batala dossier ya nani Miss Israel ou alobi yondo zali solution ya suka peuple congolais. Bota la document les ali très bien na ba détail tout ça na kati. En fait, eza organisme onko juive oyo bazo financer ba biloko. Mais ba osala on a cadre nini. Balingi ba pesa congolais impression que toza na opposition o bazo bundela mboka. Mais opposition bazo bundela mboka na cadre démocratique. Alors que problème mboka na biso za makambo démocratie. Problème mboka na biso zali on est occupé. Il faut tomber dans la papa ya libanda. Vous comprenez? Donc ils ont déjà faux maçon citoyen. Alors basali yango loko là, ils a penza opposition te mais ali opposition moko boye un peu loko moins dynamique. Donc bango ba osala penna masolo, mais ba osala ngo na ndenge ke ba ya ba infiltrer diaspora. Parce que bato ba occuper mboka ba yebi ke diaspora nda zali penza le vrai défenseur ya mboka. Ndenge na otolo bato za libanda to liaka mito ezosala. Il faut pas infiltrer biso.
mais kaka déjà na ba politicien opposition et simbaka pendate to bengana ba to non bozonga kuna bokeno bunda kuna na mboka. Alors sikoyo tour o baye basali eloko wana pona na banzeza na koloba pona deux objectifs. Objectif ali bosse ezali pona ba bimisa leader na bango ezali Moïse Katumbi oyo auti déjà na kati ya PPRD basali kuna ensemble. Mais ndenge na uti koloba wa il faut mopaya a remplacer mopaya pona ba kende ko panza mboka parce que congolais a ko panza mboka. Alors babimisi Moïse Katumbi na pouvoir ba côté na opposition siko bazo luka moyen pona ba présenter yé na ba congolais. Mais il faut pas présenter surtout na diaspora parce que diaspora ndi mutu zo sala. Pour ceux qui diaspora ndimi Moïse Katumbi Congo masole zakare. Alors pour na bandi misabiso e bien wana za objectif a liboso. Objectif ami balé ba au côté groupe Filimbi. Ba Filimbi baza équivalent à ba combattant na niveau ya mboka. Tout ça bon problème té. Mais le problème où tout ça na ba Filimbi c'est que eux aussi sont manipulés parce que bazali financés par le département d'État américain. Ce sont des Congolais. Ce sont des Congolais au bazar na kati ya Congo mais qui sont financés de l'extérieur. Vous comprenez? Okay. Imaginez Mikande comment meza na ngwa robomba na teza na ngo secrétaire et comment ma yebani mokili mobimba ke Bill Clinton na ba américain na ba konzi ya Angleterre Tony Blair ba ngba sala masolo ba armée ba Rwandais pour na ba kota na Congo et yebani za secrétaire biso tout bien. Alors sikoyo basala ki ngo pona ba intérêt na ba contrôler ba minerais ya Congo. Sikoyo lelo les mêmes batouana parce que ba combattant ba telemi pour na ba bengana kanachien les mêmes batouana bazo kende sikoyo bazo ba congolais baza na kati kuna ba bi ba baza ba combattant ba pesi ba mbongo pour na ba ya awa pour na to sani pour na to sanga to ke longo na kanam les infiltrations. Donc elonga na lobika ka mitu esala to raisonner biso to yebi ba moyen to za nango na diaspora ande to bito zolia mais to za pe ba mbongo ba mbongo pe so ya bandenge nilité. Et ceux qui sont là, bambon, ils sont là, maman, minene, ils ont bandé qu'on a biso bazana kinité, kuna ou bakayu koute zakouté, bangonde bazana mbongo, basana ba voyage ba kena ba Sénégal, ba ya batambo na ba poto, pour na ba ya ko mobiliser, ba mobilisation de maman kamni. Ezali infiltration to ke bana bande kona to sangana bangote. Congo ekobika na lisungi ya bakoko na biso, naza ko exhorter bandeko batala na angle ya molimo parce que libération ya Congo ezana makama molimo. Soki ba occupant ya Congo ba banga ka diaspora et ça c'est parce que on a minduki tala bande ko so bazana pouvoir parce que kabiso babi abino bozana na 8000 km kuna boya wat parce que kabiso parce que bango ba comprendre ndenge na 8000 km tokeno ko sa bango kuna mais ba konzi na bango banga biso pona ni bo se poser la question na te bango ba yebi pourquoi so ki yo polingo yeba boya na ngambu ya molimo ba koko na biso bango de force na biso ingeta. En tout cas, bandeko Bolandi ndeko UC, vraiment, to continuer émission nabiso prochainement parce que le colo est temps nabiso est comme vraiment mukuse, vraiment, to kokuta na lisusu na ndeko UGC, na ebité disponibilité na ye. Bon, jouka to kutana to bimisa lisusu eloko mususu so tozana mituna comme je vous avais dit so bozana mituna bokomela biso na Congo sosola 4@gmail.com Congo sosola 4@gmail.com bokomela biso ba point de vue na bino comme ça prochainement to solo la pena ndeko na biso et copie molo yugose akolimole la biso lisusu vraiment ndeko yugose merci soko za na mo ya suka oko lobela pe bandeko na biso o bazolanda biso na minito bana Congo ingeta eza nga ndeko na bino ekopi molo yugose mobikoli ndenge bino boyebi mbula o ya sika ezali mbula moko ya ba défi bakosi biso trop bakosi biso na ba secteur nyonso ndenge to salaki masolo na France na Belgique pardon le 28 novembre to telemelaki politique
il y a président oyo biso moko ba congolais to votaka na kombo ya Etienne Tshisekedi ya Mulumba. Et papa Etienne Tshisekedi ya Mulumba azali le leader ya ba politicien congolais nyonso parce que azali ko na bango yende to votaka ili ko na bango. Et to boyaka politique na ye. Et politique na ye ezali démocratie, exactement la même politique au bazo buba biso. Démocratie c'est un faux système politique. Bitumba oto sala ezali pe parce que système wana démocratique il faut koya. To ye ba eloko wana. Na lingina loba nini? Nenga loba ke tango biso to telemeli papa Etienne Tshisekedi to telemeli politique na ye. Boye ba ke ezali démocratie ne tozo telemelango. C'est-à-dire que tozo telemela ba élection. Et la kisi nini? Et la kisi ke élection pour na biso ezate. Ndenge to telemela ki Etienne Tshisekedi, ndenge to telemela batu nyonso o baza na Congo, congolais ou pas congolais o ba kolinga ba mela biso na élection ezate. Parce que ceux qui to kei na nzela élection, banguna ba ko profiter kaka na nzela wana ba tshela biso batu o ya bango pona ba kende ko sala projet na bango ya ko panza biso mboka. Loboko libenga ya zoba ba kotisaka loboko mbala moko ndeko na ngai. To telemela bango. Bandeko na biso o bozolanda biso na Congo. Ndingisa bozwa epa ya bandeko na bino baza na diaspora o bazo bunda na ndenge ya solo. Bolanda ba ventilo bazo na Congo te. Ba politicien baza maboko ya kokanga. La plupart na bango baza maboko ya kokanga, ba yebi ki mboka na occupation. Ba koka ko sala te. Donc makasi na biso eko wuta na diaspora et makasi ya diaspora eko wuta epa ya bakoko na biso oyo bazo bunda na biso bitumba o elongo. Na lingi na exhorter ba congolais tozongela bokoko na biso la spiritualité. Na sala ki ba vidéo uta o lekana se ki bino ba loi ya maat, ba loi ya bolingo oyo bakoko na so baza osayela yango. Yango nde tokobika. Masolo ya Kongo eza munene mbala sima tokozonga pona to développer yango pona to lekisa bangonga te na masolo ebele. Bako distraire biso trop. To bunda na kati ya système, to kota na kati ya système te. Soko ke ko bunda na système politique, to système économique, au kotinda bambongo ebele na Congo. Alors que soko za libanda ya système, oko comprendre que kotinda mbongo yango te nitrobik sa Congo. Il faut to libérer Congo pour na biso moko to sala to créer économie ya malonga. Na politique, soki to créer na système ya démocratie, bako buba biso na ba élection. Solution ezali to pikola système wana to zongela ba système oya bakoko na biso ya makoko matatu. Donc mingi ya koloba ezali mais na lingi to zala na bomoko soudé. Bandeko na biso ya Canada, bandeko na biso ya États-Unis, bandeko ya Europe, bandeko ya Afrique du Sud, to zala na bomoko, to yebi eloko to lingi. Ata soki to yebi ko limbola ngo bien te, mais to yebi eloko to lingi. Eloko to lingi ezali ba tie la biso sous ba présidenté. Eloko to lingi ezali ba président ba paya to boyi. Soki to kotia président, biso moko to kotia ba président. Soki to kamambo kana to kamango biso moko et to lingi congolais à respecter de partout dans le monde. Ndenge to mona pe peuple mso bazaka respecter. Ingeta bozali seliko na se akamba bino pe bakoko na biso nyonso Kimpa Vinta, Mvuluzi Kimbangu, Papampadi, Nembianda Ngunga, bango nyonso baza na biso elongo. To tombola milimo na bango to pesa bango makasi. To keba na banzambe ya papaya. To keba na banzambe ya papaya parce que tant tozo bela bango tozo pesa bango makasi, moye bakoko na biso basunga biso ezate. Ingeta, on est ensemble toko longa bitumba on en 2016. Mozaï Seliko na se azanabino. Matondo. En tout cas, ndeko Yugose, merci mingi. Kitoko. Merci mingi vraiment. Je pense to apprendre même à Kamususu ou to Ibakite. Kitoko. To apprendre vraiment Nzamba batelo quoi. Nzamba batelo. Tous on a besoin na yo. Kitoko. Le peuple a besoin na yo. Kitoko. Tokuta na prochainement sur les sous masolo tokuta les sous en profondeur. Voilà. Mais puis que yoza plus basé sur la spiritualité. Il y a beaucoup. Mais tokuta plus na makamwana parce que moi me tuneze belé. Il y a pas tout mais bande ko bobo sanate. Boko botinde la biso un message. Bobo sanate. Congo Sosola 4@gmail.com. Congo Sosola Congo Sosola 4@gmail.com. Boko mela biso et ko sepelisa bato. Merci et bonsoir.
sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kebana bajour tozali sosola tango oyo satana yebi eke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na nkolo